Non, faut servir mobali. Ata oza mama, mais Elombe kolaka mama mane mokembo ele. Bonga. Kamata mama bana alia mama bonga. Lituka oyo ndenge lomoni. Alinga ye. Lituka lisi lisi. Tika naseki na mpo boyebi kaka bameli ya nituku te esengo. Alors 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 bonjour. Ndeka nayebisa bino ke bana bobenga ba mama, ba mama mpe bobenga ba papa. Émission na bino yango ebandi popanu pour le mariage ensemble suivant mameli ya nitu. Nalobaka toujours que émission na nga ezalaka émission moko eza éducatif. Quand on dit éducatif, toza na mois de la femme. Les femmes sont capables de faire beaucoup de choses. Avion kutu nayaki nango pilote nango azalaki mwasi. Mais biso ba mosusu topona biso kaka cuisine parce que la cuisine c'est inné, c'est ma passion. Bino mo boyebi kaka service traiteur de décoration la Providence na mois de la femme na préféraki susu na préféraki na na kati ya Kinshasa. Pourquoi? Parce que naza toujours wana pona ko servir bino. Donc je suis là pour apprendre à nos enfants. Nayebi ke toza na bana biso baza ba orphelins, même pe baza ba orphelins te, baza na ba parents, mais bana nyonso tout bayoka ba parents te. Comme on apprend tous les jours, les toza système internet, bana mosusu balandaka makambo na kati ya internet pona koyeba kolamba, koyeba kolamba parce que mwasi soki ake libala eya na makambo ebele, mais mosusu pe balingana bango kaka kolia, eloko babengaka kolia, ba mosusu balingaka kolia. Alors lelo na ye naza awa na Wenza Gambela, mais nazanga moko te. J'ai fait de gros bisous à mon heureux dans l'ombre bino mo boyebi, nazanga moko te. Souvent na voyageaka ata bomonaka babika azaka ye moko te, nazanga nga moko te. Donc j'ai fait de gros bisous à mon mari, monsieur Niken Sinitu Capitao, le patron de mon cœur, toza na ye, mais atikali na hôtel parce que nga na ye osala mosala na nga ndenge na misana kosala. Awa lelo naza na flat ya Major Bisadidi, les amis de théâtre, ndenge ezalaka okie kuna oluki oluki oye kosala mwa elo mwa bien na mboka. Ya ya aza kuna mutu na biso, hein, mutu na biso ya Paris, aluki luki osala flat na ye yango oyo na Maringa numéro 19. Donc na ye awa mpona luka mama Linga, tobima na mama Linga tokende na ye tokota na wenze oyo agambela oyo. Lelo mama Linga aosalela biso nini? En tout cas napesi déjà merci na bato nyonso to balandaki ba réaction na bino nde bosepelaki mingi na liboka ya ngulu, mingi balobi ke bayebaki te ke ngulu basukolaka na mai ya moto. Alors nayebisa bino, faites toujours confiance au service traiteur de décoration la Providence, vous ne serez jamais dessus. Bomoni mosala baolakisa bino parce que la Providence ayebi mosala, ayebi mosala. Donc mama Linga lelo aosalela biso liboke ya ngolo na ngai ngai. Donc nazokende kotoke aza awa na les amis de théâtre et pas major, nazokende kotoke awa notre mama Linga abima tokende ne tokota ne na zandu, zandu yango oyo, zandu ya Gambela. Cameraman na biso kolakisa bango zandu yango oyo, tokende sala ba chat, tosomba biloko, tokende tozwa mama Linga abima, tokende na zandu. C'est parti. Mama Linga ngulu wawo taba be ngulu wawo nango siko taba be nani ngulu wawo mama tano mobala omona alo ngulu wawo taba be na vanda ndako bongo sikoyo na tanga nalobi te. Mama Linga nakopesa nanu merci. Ah te toza mwa bisou. Oyo apara meseni toi, oyo ya Naomi, oyo ya Major Zolozolo, oyo ya Nana Takasa. Mama Linga, en tout cas mama na ngai nde babaka mikitisa nzambe atombola yo. Donc ndenge ngai na mikitisaki nayepa na yo mama Linga, nzambe atomboli nga déjà. Amen. Oyebi mpo nini? Pwani. Mais mama Linga, c'est pas donné à tout le monde hein. Ah, komikitisa na moto nyonso te hein. Omoni mama, na ntango mwana alingi yo, mwana ya moninga mosusu, na ntango ye alingi yo, mwana wana mpe babombaki 9 mwana libumu, yo mama ya moto ya mama mosusu osani yango na milobo. Eza nango balelati mpo namona yo bien, mpo na omona mpenza bien te. Talanga bien. Kanga mama Linga, mama na bana ya baleki koko bakoko. Eh, mama Linga ya baleki koko bakoko ye te na moro. Eh, bongo bongo oke na mariage boye. Mama, yo moto oke zandu. Mais nga nalobi ye, est-ce que nakende expose nzoto na nga ezalaka te? Bongo bana na nga poto bakoloba nini? Bino bana na nga poto. Mama Linga, mama Linga, en tout cas napesi yo merci maman. Oyebi émission tosalaki, bato ebele bayebaki te ke ngulu eh? Basolola yango na mai ya moto mpo ezalaka saleté yango. Bato oyo bazwaka service traité de la provenance, bobosala biso confiance, botala epai ya mayele euta. Mais nalobi teke botriche, mpo bozalaka so bonga mameli ya nasali ale bobandi mbala so botriche na kosilika mabe. Jamais ekosimba te ke batriche yango, parce que mama alinga aza na barecette modèle na modèle, parce que natamboli par-ci par-là, eza kaka ke recette ya mboka na nga moko te, naa na recette ya République démocratique du Congo mobimba. Ngai mama alinga. Sikoyo lokola toza na mois de la femme, so tosisi atoke pa mama Amazon, toke pesa mbote ye pa baki asala biso mo eloko ya batetela magaba na motetela. Ye Amazon bango na papa Wemba wana banokolaka batete tuka Nzambe, banoko na nga ya batetela eza. So tosi émission, tokie kuna na makampo. Mama, me tokokende, tokende te pwani Marie Rose ayebi yango na manekene azalaka nango na matonge. Nalobaki naye na okóma na ndako tu etu wana banoko na ngai eza papa Wemba, eza Marie Rose. Donc lokola toza na mois de la femme, eloko nini okoyebisa na bamama nyonso baotala biso? Omoni, oye kozwa nga, tozokende wenzi lokola tozokɔta Gambela. En tout cas, soki nasilisi kosomba, kolakisa bango, parce que lelo oyo tozolia liboke ya ngolo na ngai ngai na solo pembeni. Bongo eleka ndeni, ekoleka na fufu, ekoleka na makemba. Ozoyoka bongo, toyoka mutu ya ngolo gwango eza nde, parce que bangolo na bangolo ya na ndenge na Ya na ndenge na oyo baka bato ke bozwa service traité de conseil la providence mpo kolamba eza kota na biso. Botala esika bakolamba euti mpa bamama na biso. Yebisa bango. Omoni, esengo na nga parce que bino bana poto bolingaka nga tellement trop. Nanu mpo oyebisa papa mbote ta na hotel? Nano te, parce que papa akozwa bambote ya koloba te, ya koloba te. Wana mpenza papa na ngai, bokilo na ngai, alongoli nga so na ye kobalela nga mwana Liliana. Tokota zando, mama. Tokota chef. Il faut kotala mbisi ya mai basukolaka ndenge nini. Eza te oyeka na ngolo ti eka na nzungu. Mwasi mwasi loboko, mwasi mwasi, le 10 commandement ya Nzambe eza le 10 commandement. Libala ezali koseka mpe eza kolia, kotambola mpe eza kolia, kolata mpe eza kolia, mais loboko okoki mpe komata avion. Namoni na omata mpe avion ta mosusu mpe mpo na loboko. Omoni ke baye kozwa nga awa na Les Amis de Théâtre, oyo eza flat na biso, eza pa mama alinga alala, alamuka, asala nde yango. Na invité Liliane, yaka na Les Amis ande racine na biso ya Les Amis epai ya major Zolozolo. Abi mama, sala ndenge olingi. Botala lelo ekoyinda awa na Les Amis. Bato mosusu babaka Yango nomoni ngai mama, oyo eza mwana biso bamama, mois de la femme, mois de mars, mwasi mwasi nzungu eza lokola mama administrateur, mama mokonzi. Kasi mama administrateur aza mama mokonzi ya Gambela, mais na mois de mars, ntango ya kozonga na ndako, akolamba, eza lokola mama Linga alambeli papa, mama alambelaka papa. Toza na mois de la femme, namona bamama na biso mingi soki osala mombongo boye, barespecta so bapapa te. Omona nasalaka moyen nanga okipesi mobali te. Eza ça dépend ya kasi. Te, mama Linga, toza na mois de la femme, toloba mpenza, tozolobela mambo ya bamama. Bamama ebele nazomona bakonzi babele, ata mpona respect so na bapapa eza te. Bamama oyo Mais est ce que lelo ekoma mama ifa mpe alesa papa? Mama Linga, bapesaka barapport. Est ce que soki ozolesa papa, il faut mama po respect bamama oyo bazoki aza na mbongo na poche, valeur eza société, mobali. Yaka na toka. Wana ya chef bakeno na apesi combien ozwa alinga te. Ndeni aza tache tache. Me mongusu te mama, balongolaka no bekai na yango nyonso, tombola nano. Oloba no pepe supu bongo mosaka, olambi yango na mosaka kwa evi. Mama, engolo okombio na bien, ngolo oyo ya Équateur oto ya ya tombola nano. Oh, nani te, oyo eza pembe, oyo eza mwindu. Wana combien? Nalingi, nalingi ya pembe te. Mama linga fo koyebisa bato ke aza nkolo Fauzi. Bato oyo nyonso to baotela émission na biso pour le mariage, poisson oyo ozomona eza ngolo, ce qu'on appelle le poisson chat. Mais ce que nous mangeons chez nous là-bas, c'est des surgelés. Là, c'est des poissons frais. Véritable. Frais. Chez nous là-bas, à Paris, les poissons qu'on mange à Paris là, ce sont des surgelés. C'est l'ngolo, le poisson, ce que vous demandez tout le temps, poisson chat, poisson chat, c'est ça, c'est ça. Maintenant là, les poissons, ils sont encore vivants. Mamadou. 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 Omoni mongusu? Te, mongusu te. Mongusu alokola nyoka boye ndeni. Mama. Kasi oyo ya mai mwindu, oyo ya mai pembe. Eza ngolo, eza ngolo. Mama, si ongola otuka zano na kakola zela. Koboyela ye mbongo te. Soki motema na ngai. Simi konganga te. Aza papa, mama, longola biloko eza. Machine nakomi na machine. Oza awa, nakomi na machine. Eza na oyo te wana nga mpona. Omona esala nalobi boye. lokola bamama bamonana na mbongo mpo batekaka mama to papa azwi zero ya solo 15 yango tozokende bana longo mosala nazosunga ya solo na bana nazotangisa bana me mpo ni bamama mosusu conseil nokomisa bamama na biso mosusu baza oyo azosala azwa na mbongo alingi kotosa papa. Wana eza mabe antuka mpona nga po nde nazozwa nga nazozwa bongo lokola longo mosala okomaltraite ye te wana eza lisumu monene na miso ya Nzambe. Sikoyo lokola toza na mois de la femme, mois ya bamama, bamama oyo toyota biso koyebisa bango nini par rapport ndenge bakokota na mabala na mama yo oke wapi yo bokoyoka conseil eh, yo bokoyoka conseil yoka na conseil ya mama ah. Lakisa na soki mbebe soki nini mbembe mbembe ba basaka mafuta mafuta ebima mbembe siko mama yebisa na mama yebisa na bamama oyo bali korespecte so bapapa te po bango bakosala bango mosala na bango bakozwa mbongo omona sisi koteka boye akelambela papa te akemela ne bamiziki wana eza mabe makasi koleka donc ndenge bible elobi soki otosiki mobali na ndako te nyonso kosala eza zero ntango ngai so nasilisa destination so nake église te lokola mardi vendredi antuka destination na ndako eza te soki mobali azosala te o maltraite ye nasombele kutu meme so chemise mama ya kosala nalati kaka mpona moi kaka yango wana wana na bamama mingi mingi kaka bamosusu ba chômeur kaka bakoteka bali kobanga ntango balia solati bali kolinga kolamba te kopo ya titane mais oyebi ke basi baza nde basi mibale okatika bombala ke mpe Bosola nini eza mabe. Donc qu'est-ce qu'on a olambeli papa servi ye mpe na botosi nyonso eza te osa papa ndenge elamba fufu na sikoyo boyebisa basi ata bakuna na voiture okende nazomema boyebisa mobali azaka mobali azaka mobali ata aza na eloko te azaka mobali atikaka mobali kotosa mpona mois de la femme olobi nini mwa ya bamama mwa ya bamama bamama nyonso tozopesa bango félicitation mais soki ozwi te oyo akalalata nga te otungisa papa Omoni liboke eza ça dépend ya bana nga nalingaka bino mingi soki nazosaka bemission kwa ndenge boza kuna botalaka ndenge ninga mama ya bino epa mama eliane netu ya distance yoki mwasi gentil na moni te mwana apesaka confiance ofona mpe confiance nde napeka bino confiance olobaki na loka tababe wana eza complete ngulu alongwa kuna to nabengi abi alongwa loka tababe akatana oleki liboso ya kamera na osa mosala mobali na oloba mama alinga filme mais non so afuni nga avocat alela yango wana omoni ke ça dépend ya gout ya moto naza na besoin na bino mpe nga nasepelaki mingi ndenge mpe mpe bokomelaki nga, nde mpe bobande kobenga na telefone, mama eboye, mama eboye. Bomona nde na kati yango nomoni ke toliaki mpe ngulu kuna na kwanga mosu mpe ta mosu alingaki kolia na fufu. Bomona mpe boliaki mpe na likemba. Lelo tozolia liboke ya ngulu na kwanga. Ça dépend moto ata alingi na ngai nde pembe. Ça dépend moto mosu alobi aliaka fufu, mosu aliaka kwanga, mosu aliaka makemba. Nalingaka bino mingi. Soki boza na besoin ke mama recette boye, recette nakosala, naza mama na bino. Oleka epa mama Eliane, ye nde akokanga nga, ye nde akozwa nga ata baconseil. Boleka epa na ye waya kokanga nga. Nalingaka bino mingi. Botuna nga na mama na bino, na ya na bino, na koko na bino. Bokoyeba baverité ndeni ya kolamba, bokoyeba verité ndeni evandeli libala. Libala, les 10 commandements ya Nzambe ezali, les 10 commandements ya libala ezali à suivre. Tokosolola kolamba, ake kolamba. Mama kwanga mwana. Eza zelo te. Mais je lui envoya un messager. Osali bakende nasabo, nakomi ka ntaba bengulu mifa. Alinga na biso, alinga na biso, alinga, alinga maki mbangu, alinga. Amoni wana lokwana eboye. Kitoko makasi, alinga. Lelo émission. Mama, merci, eh, mama. Aya seri te. Merci. O bato na nga, o bato na nga, kobukaka kingo te mama. Kolele. Mama. mpe tolinga yo mpenza fort. Babengaka mobongo bamongo bayembi yalo ngolo. Mobongo. Mbongo. Omoni ngolo, osimbi ngolo, obandi na okolongola salite na yo ezalaka. Omoni, omoni, ezobimisa kaka. Omoni. Folongola salite nyonso eza na kati. Na ntango osali boye, otali mpe na kati Jésus, parce que soki olongoli biloko oyo te, otieli mobali na mwasi oyebi olamba te. Moni bamâchoire nango wana, olongoli lisusu na kati po yango mobali akoki kolia mutu ya pamba na kwanga mpe asilisi mobima kwanga, mutu oyo ya pamba. O mama, boye ntango oyo okoya, olobi koko alinga alakisaki nga ngolo basalaka boye, bazongisaka. Et puis nakosala boye te, letake ngolo eza boye mobimba. Nazotala, nazotala, nazotala ngolo na nga noki ezala basali te mpona kotiela papa na kati na sani to na liboke. Okati boye, il faut odécorer ngolo po papa to camarade to ndeko azoli avec trop d'appétit. Sikoyo nasilisi ngolo nyonso, nakosala kaka kitoko. Mama Eliane, tokotiango na mai ya moto. O mbisi babengaka mbongo yango oyo, babongo, babongo na bambongo olewe, babongo lolo nkengamo. Nakende wapi? O nazonga mboka oyo nasa mpe boni oyo bato ekwa te baliaka yango bie na likemba na fufu. Nangangi mpo ya mo bebe aye, bato nakolisa bango na biloko oyo. Elombe kolaka mama mali mokembo ele bonga. Kwa mama bana alia mama. Lituka oyo ndenge lomoni balinga ye, lituka lisi lisili ye moko. Omoni modele ndenge basala ngolo, bozela. Palola yango ya kopalola mama. Botuna. Kote supu. Anemeka mefuide okusayo oyo bakosana bamakuti wana ya fufa masala. Oza koseka na yo moto okofilme akakama ozwi na likosi nwani ozwa Kanga nwani photo. Kanga photo. Eh, oh, ba lelo lula. Regardez-moi un peu ici. Wow. So funny. Mais soki osali boye te okanga liboke nde sikoyo mwa nde nakofisara lamba kitoko pardon mwasi mwasi na ntango ozosala ngai nango Kasa moko moko ti. Mama, là ensemble, hein? Ya ye na ngai ya kolia ntango tolia na aza okanga biso bokanga nga fo boya osalela émission. Kolakisa banda kolakisa mwana siko atie pa na ngai kozwa mwana mwasi wana nsima te zwa ye na koseka papa zwela ngai ye. Sara asala théâtre banda bomwana katana matoko na mois de mars. Mois de mars eza mois ya bamama. Nayebi ke ya liwa ya nzela na biso nyonso, me na mois de mars wana malibisa na année passée tozalaka na ye, ye azalaka banda ozalaka milieu na biso na bamama na ye baartiste, na milieu ya baartiste nyonso eza bamusicien. Mais soki nakanisi moko tozalaka ngai na mama Chapo tozoloba na mayebisa tobi oyebi ke edirect kote ya nini abi mama kasi ko arrange nga na bebe na bino te mama linga nabi ah o mwana gentil liwa eyeli ye nzela na biso nyonso me mpo na nga mama linga eza pasi pasi pasi. Lisolo ya Marie esabuki akufi euti epa na bino. Navanda na se nabanda kolamba misili wana asala lisu misili yango te. Sara akei kuna na kolela. Mama Linga, oyebi ke Naomi ayekola mosangai na ba 5 heures du matin. Noko moto aotoke na chambre. Naomi, qu'est-ce qui est na bangi? Comment mauvaise nouvelle? Mauvaise nouvelle. Comme si abangi sama mama Linga. Franchement, question na me pose un peu. Oyebi eza pasi me esa eloko Mama Linga, te. tokosorganize tokende mpe na cimetière, hein? Toka mpe nakende omona. Mama, mpona kokende pa mwana wana ata lobi tokei nga naza kolinga yango wana elubu elekaki tozalaki na Naomi mon bébé, moi je t'aime beaucoup toujours. Ozalaka soki nazolamba ozotanga na elongi na maboko na elobe mwana oyo aluka ayeba kolamba asalaka bongo lokwa Naomi na nga ayebi kolamba camarade ya mon bébé Sara na nga monditisa wana mpenza camarade na ye bakomanaka ndenge na bino mindele na Facebook. Lelo oyo tozali awa epa major Zolozolo, epai ya bebe na nga Zolozolo. Talaka lelo na ye na Naomi ngai alinga olimbisa ye mpo nazopusana na bina. Noki nazika na robe oyo na mini. Nga linga bana nyonso ya République démocratique du Congo baza bana na nga. Naomi Keba. Nancy. Nancy pardon. Attends, attends. Doucement bébé. Ndenge Naomi alobaka. Na ba français na ya ba France. Doucement maman. Attention maman. Maman comment ça va? Maman Linga vient. Wana. Koloba ndenge nini? Yango wana. Awa tozali na ndako ya biso ya les amis de théâtre. Ndako ya les amis de théâtre epai Major Zolozolo ayaka na histoire mpe abandi racine nango yango oyo napesi bino nyonso mbote à suivre quoi nazolamba mpo bato balia merci okay. Bomoni mbisi na biso liboso ya kolongola salite ngolo il faut tia mai ya moto otie mai ya moto osopi mai wana obandi sikoyo kolongola salite esili otie na liboke esuki esili na omoni salite salite yango omoni Omoni nga ngolo ndenge ya salite. Soki balambi nde mwana c'est pas bon. Mon jamais ngolo bakoki kosala ka bongo ya na salite mon ya na salite eh. Comment yo kolambela mobali ngolo to ezala nyama sa olongola salite? Na okolambela mobali na nga ngolo na salite boye te eh, me mibalo bayebi kolia boloba ni eh, nalei na salite bota basalite na bino mo bota nde salite après ok omoni ok Kota salite, salite ngolo, salite. Nalakisa bokwa bino bana nga basi boza kuna na mabala. Bakoko nango boboti bango kuna bolakisa emission ya mama Eliane bozangisaka te. Mama alinga recette nini asali kuna? Mama alinga alakisi nini? Mama alinga alakisi parce que so olongoli basalite nyonso oyo mama Eliane olia na monoko oza na susi te oyoka mpe zei te mama citron nde nini citron nini mama longola na osalite bongo otie bacitron na yo il n'y a pas de problème Lokola eza moke, il faut nakata deux fois. Oma ya moto eh. Mwasi abangaka moto te. Eh? Yo mwasi ozobanga moto, bongo nani akosimbela yo? Oyo boye okoki mpe kokalinga ndenge nga nasali nde naolongwa salite oyo otika pilipili ata likolo ya, ya makala otumbi ntango mosusu ata otumbi yango na na nani otielaka mwa pilipili ole na yo otala salite bokotala suka mai nango ya ndenge nini botala botala eponge ya salite tala ata kolamba na nzungu ata liboke Ba recette nyonso nayebi nanga kolamba. Botala, botala eponge, eponge ya sani. Papa, il faut ozwa ofilme mpe na kati ya mai wana batala salite eza na kati oyo eza likolo wana eza mafuta ya ngolo ngolo babengaka mobongo oyo ba basi equateur bazala na lolendo epa na biso mabongo etonda yango oyo ata okende equateur otumbi ya mobali ka oyo Mama Alinga, bato bakatisaka evangelisation bazokasa evangelisation koteya kaka mais kote nyonso mpe yango ozasikote liboso na mama ato ndenge nazwa initiative ya kosala baémission na nga ndenge naza kosala boye de Paris à Kinshasa koluka mama Linga boye po alakisa biso na ba experience na nga moko eza moke po bato baza na ba experience lokola ba mama Linga boye aza kolakisa on apprend tous les jours bino ba jeune bolingaka te kosala boye te kosala boye te sikoyo bokenda mabala bozobala soki obali mobali eke lolemo nde ezokanisaka biloko ya mama na ye c'est très dangereux hein? parce que obala moto lolemo nde emesanaka biloko ya mama na ye linga olongola mobali na yo na lolemo mama na ye akoma na lolemo oyo ya yo Ça veut dire que mobali azala kaka tout le temps kaka tika biloko ya mama na nga olandi ya papa na nga banda kolamba bien mama na nga banda kolamba bien bien ba bien eza échec mama kolinga mobali abosana lolemo ya biloko ya goût hein quand je parle lolemo goût ya biloko ya mama na ye akoma na goût ya biloko oyo ya yo Amelia ozomona na osala ba dépense nalongwa kuna na ya mama linga eza kodispose temps na ye mpo na lakisa bino boye donc eza kaka mpo na bino soki nalingi nasala yango mpo na nga mama linga olakisa nga na bwa bomona te Mais soki naosala ngo boza mpona soki bosala nini boprofite moni baluka balobaka babenga mwana wa mutu wa mutu ya teleja nalinga eleki soki baza koteya mwana moto aza na bomoi po mpe akufela baboti asala nini ayoka donc c'est un peu ça quoi nalaka na bebe mama okasi mabanza moni ya bapatron kaka mosala omona sikoyo naoke kaka solo tolama ngalingai tosala ngalingai na likoke ya ngolo mamelia omoni oyo olobi wana raison Koma ekozala nga na mobali na nga tobalani bo mobali alobi so mama na nga alambaki eloko yeba kota na na ndako banda kolela ya solo oyebi na olamba te eh? parce que mwasi soki oyebi kolamba biloko nyonso mobali ata alobaki ana kanda mais so akanisi ka recette moko oyo osalelaka ata mibale misato ata olobi papa excuse moi okanisi ka recette wana to makayabo na matungu sala be ebetama na nzungu boye na solo likolo olobi te nalimbisi omoni mama linga mosala oyo nasalaka oyo ya certificat ya providence eh. nakoma deuxième mama ya bamarie nyonso ah, moto babali api ndako ya libala mwana mobali akoma mpe azo réclame ah, mama eye omoni mwasi na ngai azolamba bien te omoni mwasi na bamosusu ata kosukola mwasi na ngai kosukola ata kosukola na bamiti makambo eza ebele oyo eza moi de la femme c'est ça mpe Omeka pe koteya bana to profite mama Alinga. Oyo eza mois de la femme. Toza na 2016. Toza vraiment na mois de la femme, toza na 2016. Mama Alinga na yebi biso, mama ka mobali, mama na nga azalaki alambaka te, aolamba te. Bana poto balingi koyeba koyeba kolamba te mama. Balingi koyekola kolamba te. Mais lokola omemeli bango boye, pe chance bana poto bakutani na mama na bango koko na bango ya ofele naosala nde mpo na bino education ofele na bino bana bobotama kuna na bobalendana yo mwana mwasi ozosukola te boyebi filme moko eh, nani lipati abandaki kojoue banda ntongo asukoli te ezalaka na groupe salo bomona filme wana bolanda eza mpe kuna epa na bino ta nde nazotoka mpo na bino yo mwana mwasi osukoli te makambo yala ebele tokosolola de deux me yebisanga na ntango mobali aye na bacamarade na ye akutaka okamati kaka opakoli na elongi okamati ka mwa ezalaka te nga mama na boti oyo nalakisa oboye te nalakisa yo okosukola na ntongo na midi na pokwa nde nalakisa mwasi ya major zolozolo. Ozoka nalakisaka basi na bino nyonso, na edikaka bomona yango wana naza nazolakisa bino sikoyo kolamba, nakolakisa bino bato na mbeto ndeni, nakolakisa bino bayambaka bokilo ndeni, nakolakisa bino bomona ngolo, botala ngolo mai ezalaki pembe, botala salite ya ngolo, tala ekeseni. Mama Linga, mpo mosusu bazalaka ko bandeko tosala mosala, concurrence eza yango loyer toboyi te, bandeko tosala mosala moko, so client ke kuna to azwi ye te, ayeli mpe mama Eliane o biso tosala biso kaka makaya bango propre, ozozwa ye liputa moko me ekangeli te ekeseni, liputa moko me ekangeli ekeseni, talopela moko me etamboleli nango mpe ekeseni. Kasi etamboli na yo no yango ekokani te, eza mwasi démarche tia na omini tabetelo démarche. Ebeba ebeba elangi Nzambe. Bana na nga, banimero eza na bamedia, natiaka nimero na nga eza wana. Mwa mwasi moko boboto mpona baconseil, nga naza mama na bana, nayebisa bino, tinda nga ata na Kingasani, zwa ata biye, loba mama kende nani bakongo, Kongo Central, nakoke bon oyo bino moko oyoki babi tozoke Mbandaka, ekozala likambo. Tolongo Mbandaka, toke Bandundu, tolongo Bandundu, toke Bukavu, Goma, par-ci par-là, bokomona madesu na sukali, bozwa ide, boyebi yango ya mboka nini. Omoni te o mama Eliane, mwasi kokoma nde kolamba. Ezaka po totiana. Mama Alinga bien, olobaki na mwasi kaka verandi te, nga na kolamba, nalongoli nalongoli montre, yo oza temenga. Otalaka e. Balimbisanga. Omoni nga nalongolaki mpona otuta episi na biso, tokotya na kati ya ngolo liboke na biso, osala bepisi. So liboke na moko, omosi liboke na moko, otumbaka papa na ndako, ozoyimbaka mwa nzembo moke mpona papa okende gitanga, abiyembelaka nano kamwa nzembo banda ekoye. Balinga so bato bata koseka ta na yebi te. Yesu bana Yesu. Bongo soki Yesu te, soki ye te, tokosuka. Onction ya kolia kengai mama na mama feza banda kotisaka longi sikoyo tozaka fo kosala onction ya kolamba. Po mobali ali avoir trop d'appétit, yalo soki onction wana. Omoni ndenge kaka biso tozalaka, eza mpa na biso kuna te, toke toza biso kaka bango otika oliki à l'ancienne, esala bien otutango mpenza bolepisi. Mobali, mobali, lelo nakoka to na midi nakolia liboke lelo nelengi mpenza. Chéri, je t'aime. Te ya mbala oyo nabinaki te parce que tozalaki na 40 ans ya Bruxelles. Te, nabinaki te, natina nobina na noyo yano eza liwa. Ozala quand? Eza quand okomprendre te? Bato wana na cuisine babeta masolo. Année prochaine, mais tobeta lisolo. Biso ya famille. Année ya famille. Ya famille. Olela mama na mama Linga, ozala quand mpona ye te? Mais ekozala 2017. 2017, et puis yango wana nakende kobina te. Mpe lisusu oyebi te, nauti obeta bale, mama na ngai raconte ya baartiste, nalati culotte te na mama, nalataki ta pantalon mpona Fondation Songabao. Soki oke na Afrique du Sud, mama docteur wana somo, docteur Songabao, olobi ka Fondation Songabao, nakotika te mama, ifo naloba mbula tokopola te, toza na ndako epa major Zolozolo. Bien sécurisé. Mama major ayebi ke mama aza, alobi bopesa mama appartement, bopesa mama par-ci par-là, asala eluku ya mama Eliane. Bon, émission eza ye ye moko ebi loboko mama na ye, soki abi mama na okita na viol lelo na ntongo, okita na sina. Mais oyebi ke eloko moko tobosani, safu loko ebimi ebele na ndeko bana. Bosumbela biso safu te. Nokaka mpe mfuma yango. Mama, mama Linga, safu eza te. Nga na bala mokongo yaya, nakoma lokola mokongo te. Aliaka pondu na bitukutu babamuma. Ata bambwani o bambwani. Mama linga ebeli eh. Mama linga mesako eza te mabe te. Koko. Merci pour le conseil. Mapoli. Ndenge okazokana yango ya na mapoli mokolo koya ozomona na televizio recette ya somo ezali ngando oyo nguma na kokumba kona kobima nango nalambi yango na ntiku bokomona tozokende equateur boye te nakokata nguma te nazwi ka nguma mobimba Na septembre. Oza na mars. Oyebi nakokamata nguma oyebi ke nguma kuna oyebi ke nakokamata ka nguma mobimba natie na nzungu natuti mosaka natie botala nguma ndenge akotonda moto na moto akataka ndambo na ye ndambo na ye ndambo na ye oke na nzungu okati oke na nzungu okati ngando lisusu na bakoba nayebi so somo somo lelo toza na fazer ya nzambe lelo likana papa katana oyo mwana nga faruzi soki obali mwasi so omoni mwasi aza na kobunga kote moko ke kolamba eza boye loba eh, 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 mama na nga alinga azali nazo biso bebe na nga ozofilme pamba te faruzi na nga yeba ke loboko eza likambo omoni na bana nga ya bens wana ayebi ke mama na ngai alinga azali donc kuna loboko na sitosa mungwa na bakisi omoni ngolo soki ekoti mungwa te moyen te papa loboko loboko atie babiloko na si donne moi aussi de piment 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 faites vite maman yango omoni papa omona bato lokola baarabi sabatani so alobi abalolelo fufu alambelo biloko eza lika bango tu bayebi mpo na nga mama na bango yango nazoyebisa eliane ke elubu oyo eza ya pamba te basin wana enani eh, katini wana katini wana Sel, sel. sikoyo nasi nakangi liboke na ngango nazotya ngo na nzungu etokaka moke apres natumbi toke nango na table na ngalo na solo Eza lokola mama alinga enfin kolakisa biso ndenge nini tokoki kosala sikoyo omoni lolenge nini azokatela matungulu na biso okatela mwa avec modération ezala bien po heure tozosala décor na kati ya assiette epesa kitoko makasi donc euh, c'est un peu ça merci ngai ngai fo sukola yango trois fois mpo na salite yango mwana bandi kosukola ngai ngai mai ebele fo mai mpenza ya bien kosuka ngai ngai kaka lokola nde kosuka mbili mama eliane ozomona nde naosa ngai ngai oyo Merci. Ndeko zika. Yo zwaka nde na tie. Ngai ebandi sikoyo kotoka. Nasala yango boye jamais. Bongo sikoyo naza kobala. Olei ngai ngai. Baloli nazoloba charme mpo na epesa bana na ngai na bakoko na ngai na bandeko na ngai apeti. Après nakozwa mai wana nabwaki nabandi kokalinga, nazwa mai ya ngai ngai nabwaki, nakalingi matungulu na ngai, nakalingi ngai ngai na ngai. Après natie na nzungu lisusu natie ka mwa mai moke, natie mungwa. Ok, mai wana ekauki, nabandi kokalinga, natie na table na liboki na kwa. C'est bon. Sikoyo nakiti parce que okoki kotia mbala moko boye te likolo ya moto noki matungulu no esika. Ngai naye kotia matungulu ebele. Bo mama lingala seki. Kisi. Est-ce que boyebaka matungulu eza mpe ndunda, eza mpe legume? Bino moko boza kotanga na miso. Natie mpe aubergine na nga, naza kobalola aubergine na nga sikoyo. Aubergine na nga na matungulu, loboko ya mama Lili eza kosala, eza kotravaille. Sikoyo na ntango nga natie aubergine na nga boye, naza mpe kokalinga ngai ngai na nga tomate te, Miriam, tomate te. Sikoyo mwa ndenge nga naza kokalinga boye esili. Sikoyo nazwa yango na baloli na nzungu po etoka te, po solo ebela. Bebe, pesa ndamba mai, ndamba mai, bapesaka ndamba mai, otie ndamba mai na mungwa. Kata notuza. Non, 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 non. Oh, ntunga. Eh, kisasa bisengo. Mama, oyo eza loboko ya mama. Mama Linga. Tola biso mibale, eh dadi. Tola biso mibale. Donc omoni ko ntango bozosala mobali boye akokima ndako te, donc azozela lere ekoka, ndenge Kofi ayemba, akozela butu ekoka po. Non, bientôt en tout cas. Bientôt en tout cas. Année passée, 2015, nazalaki alobi o bientôt. Donc na 2016, au mois de mars. Redia Misa ayemba alobi libala oyo libala eza eloko aliseki te, donc faut oyo kobala okopesa valeur ti suka vie. Eza te kobala nini lelo nsima lobi divorce, non. Oyo mbisi nini nango kitoko, nzungu eza kobima boye, mitielaka mitielaka na milelaka mama. Non, faut servir mobali, ata oza mama, mais nalingi yo mama. Obisi nini? Ngolo. Nyonso. Nalingi yo. Yoka. Eh, Kinshasa. Eh, Kinshasa. Eh. Mama linguchi. Eh, bumbika, alpha bumbika. Amoni eh, prochain ba jour tata, moi ga dalika manda Kinshasa. Eh eh eh, eh. Mioko no flori ozo rata. Oyo biloko mbuta meto makengo te mama. Biloko mbuta meto liaka ngo. Mais loboko alinga eh. Mama na olia na loboko. Eh, mama nga panga peka maboko. Olia na loboko. Mobali. Mobali na ngo mutu wana so ezali. Mutu wana. Eh, moni mama linga. Tola biso mibale, eh dadi. Tola biso mibale. Donc omoni ko ntango bozosala mobali boye akokima ndako te donc azozela lere ekoka eh, ndenge kofi ayemba akozela butu ekoka po Non, bientôt en tout cas. Bientôt en tout cas. Année passée, 2015, nazalaki alobi o bientôt. Tokomi na 2016, au mois de mars. Reddy Amisi ayemba alobi libala oyo libala eza eloko ya liseki te donc faut oyo kobala okopesa valeur ti suka vie eza te ko mobala nini lelo nsima lobi divorce non oyo mbisi nini yango kitoko nsungu eza kobima boye mitielanga mitielanga na milelaka mama non faut servir mobali ata oza mama mais nalingi yo mama obisi nini ngolo ope ngolo nyonso nalingi yo yoka Eh, Kinshasa. Eh, Kinshasa. Eh. Mama linguchi. Eh, bumbika, alpha bumbika. Amoni eh, prochain ba jour tata, moi ga dalika manda Kinshasa. Eh eh eh, eh. Mioko no flori ozo rata. Oyo biloko mbuta meto makengo te mama. Biloko mbuta meto liaka ngo. Mais loboko alinga eh. Mama na olia na loboko. Eh, mama nga panga peka maboko. Olia na loboko. Mobali. Mobali na ngo mutu wana so ezali. Mutu.